Capage TV. Mémoire, Naopesa hein? conseil capage vie eza calculé. Chaque moto aza na mesure ya capacité batiela ye. Ok. Okoki koforce okɔta na challenge ya bato babongasa oprograme. Si si papa. Naoyebisa yo. Yango. So ondimi nga base, so ondimeli nga, naopesa conseil base, okouta na rien, okomi na sommet. Kotiaka vi kaka te, kocompliquer yango te, ke ndenge ememi yo nebala makasi. Napesa conseil, koforçaka na agita to ebimai, okufa. Tika boye papa. Ebala makasi. Landaka nde rythme mama ezomema yo, batela kaka mutu edinda te. Tika boye papa. Omonaka ntima ezomema yo. Kote kobelaka eh, ye wana ntango kobika bato odindelaki wapi? Oyo na ngbanga obimaki wapi? Awa bamoni trajet mola. Molai. Ntango nde mai ememaki Yo. yo, technique ya kobatela mutu, ntango batali distance na mabiseka ebimai maka Makasi. makasi, nzoko nde ebimai makasi te. Kapage kokabelaka goigoi te, akobebisa. Akobendo makambo. Pesa moto aza na ayebi valeur Oyo aza ya na mbongo. moko ayebi kaka komi nango mibale. Remarke moto azalaka oyo alukaka mbongo jamais asenga moto bambongo. Soki bandiki ba 10 dollar vio kaka defisanga po yebi ke mbongo ezalaka pa Pasi, pasi. Mais tala biso bagoigo tosengaka te. Pesa bango 20 wana. Nanga 20 dollar nasala moko. Nakozwa 50 te. Yebi 50 na 20 ava yango combien des heures akenda? C'est ça. Bato mingi bakenda poto, bolobaka poto eza na facilité, poto eza na mama na kembasi. Ya kosakana te, ya kosakana te. Efutaka na mwa avantage, mais Il faut yoka bacondition yango mpe. il faut yoka. Le grand-père Bozi Boziana, feat avec Ferre Gola, Jésus de Nuance, Pal Zuria. Si, si. Bolingo oyo napesa yo kiambo te, nandimaki te ekoki kozala bongo. Bozi Boziana, le grand Mayas. Android, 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 feat avec Ferre Gola, dédié na Jean-David Kiambote. Okoki kozwa yango na baplateforme nyonso tu. Eza déjà, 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 déjà. Kitoko, bosepela, ndenge mpe mélodie kitoko kitoko. Donc, ok. Nzambe na yo obelelaka butu mpe mo Nakolakisa bango nzambe oyo alokota Charles Mpoi. Ya kosekure yo makasi na ngai ya ya kosekure yo makasi na ngai ya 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 kosekure yo makasi na ngai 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 ya kosekure yo makasi na ngai. ABC, Lekete. Après tout le temps qu'on a fait ensemble, nga na yo, ebongo lelo olingo okende otikanga ngai naleleleli yo otalinga pamba. Aïe, enfin, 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 la date du 2 juillet est arrivée. Date oyo ngai ndeko na bino, artiste na bino ABC Lekete, na promettaki la sortie de mon tout premier single Sasanga. Le clip est disponible sur ma chaîne YouTube ABC Lekete TV. Naza koinviter les mélomanes de la bonne musique, grand public oyo efulaka bato, totala clip, toyoka nzembo, surtout bobosana te kotikela nga bacommentaire. Naza surtout na besoin nango mpona epermettre ngai ke prochainement nakoka kosala mieux ke oyo tosali lelo, et surtout ke c'est ma première expérience. Audition ya kitoko, visionnage ya kitoko. Sasanga, ABC Lekete. Fini le recrutement hors normes et insatisfaisant de vos prestataires de services. Congolese Progress recrute, forme et met à votre disposition un personnel de qualité spécialisé dans le domaine de votre choix. Assistant, comptable, auditeur, informaticien, jardinier, électricien, menuisier, interprète, agent de sécurité, femme de ménage, femme de chambre, ouvrier journalier, serveur, répétiteur, mécanicien, chauffeur, nounou, constructeur et toute forme de main-d'œuvre. Congolese Progress dispose pour vous également un service impeccable de dératisation, de désinsectification, nettoyage, désinfection et déménagement. Besoin de agents professionnels, sérieux et honnêtes Ne vous inquiétez plus, car tous nos agents sont formés et capables de vous offrir de services rapides, professionnels et de qualité. Nous sommes situés de l'avenue Colonel Lukusa dans la commune de la Gombe, référence rond-point Forescom. Vous servir, c'est notre souci. Congolese Progress, le travail à votre portée. Kapash Télévision, en tout cas, merci na balandi nyonso ya Kapash Télévision. Bino nyonso, en tout cas, boboto bondeko boseng esengo eh, lisanga. Voilà, Nzambe azala na biso pe mabota na biso. Tona pasta fungola champ. Eh, pasta boni merci hein, na Kapash Télévision en tout cas ozomatisa babone papa Nzambe apambola yo ozopesa kimia ata na na posa na silikana na muki na tongo meso na kanisika eh na yamba pasta na tie na se base yango nde base nzambe azwaka lokumu vraiment aza ezalaka te to eza planifie omoni bato balobaka oh no ekoincidaka te mokili eza bien calculé bato bakanisaka bafumi bayaka nzambe azalaka na pongi basaba wana baange kolo mokili nde atika tout eza calculé nombre moni kapasi na obeto lisolo moko boye mokili eza pete eza mpe kaka si, si. Difficulté ya vie kobambelaka nyonso teke baloki nga difficulté mosusu eza mpona ekole formation ezongisa na nzela mpo lobi ezala mala malamu yango toboya kokemba ya bafamille pamba moto mosusu nzambe alekisa na kote naza motema mabe mpo apusi okende liboso eza biso bashima koyinaka te nzambe nde atouche ye mpo ezala formation ya mpo ekende osimba bana nyonso babima malamu na vie soki otali afa bakoma leo excella bakumisa bango ndenge oza wana kapasi mama bino beta tolo eza na baerreur moko okuta na yango ekota na ekole ya formation mpe ekembi biso bima moto mpe basangisa babetelo maboko ebele soki oboyi baerreur oza moto kozala dini te nazopesa conseil yango papa vie nalobaka chaque fois bato yango lokola alati te vie eza na makambo ebele eyaka vie baviva yango lokola kopa mai ndeni papa zwa kopa mai mai eza na maboko nayebiki naza na ma na mai fanda na kiti zwango sopa na mabele bature okokende osopana te esengi lokola cobo moko koyeba te zwa su kopo ka mai ndenge ezalaki na kopo mosusu sopa su modele wana esala ndenge moko harmonie te ekoyaka na modele kotengama bafaçon di différent biso na biso toza motu moto aza na opportunité ya vi nzambe atiela ye yango nazwa biso baschema soki omemi vi na ndenge akalkile kokanisa otala bango ngai ngai okokufa avant otiki mokili na chômage kotone ekoti manka yango moni nzambe azwa lokumu tolia pete yango ndenge ezalaki ezokende ah yona kapasi esimbaka wi ndenge boyokelaka base yango tolobaka chaque fois nini oyo tobimisaka oyoka yango mabe soki ebeti yo libaku loba tochange toloba ndenge oyo olingi vraiment totiaka bino kali te tokipaka mpe te tolobaka makambo bayebi bayebi si, si. Tobetaka masolo ya projet te oyo tokokutanaka nango te totiana na mesa te comment biloko olia te topresente lelo c'est ça oleka biso libomo okosa bavote yo ete so ozo comprendre yango papa toyaka na yoka bomona nga na koteyo lola mingi te lola eza promesse tokota te toza nda mandat d'amener ya yango oyo ozomilongolisa va nzoto eza wa mpona nini omikoti na projet yaka awa toza awa somo lola promesse ndima condition bapesi me awa oza nanu awa pokoma lobi lipa mpo lipa ebima challenge ya osakana te namona bato ebele yango bato bakoma kapasi epe na bato mosusu na kati te namona bato mosusu difficulté avie eleka asambeli te masengi fin du monde eyi ata sikoyo okende mama eza na badifficulté eleka ndelo naokosa oteka page ezali papa ekomela nga mokolo mosusu naotelemi nokwa moto abungi na kisasa ya nga me nabungi quartier naza me chez biso na bando bavérité tala nakebwe na telemi nazomona su claire te nakomotuna oyo nga to nga te yo vie ozomona tikano bato nyonso bayebi bazobeta oka kara nzoka nde obeti masolo te bakoyeba na nani na nani papa soki okeli eloko moko ya bato tu bakomi contre yo ba bajaloux et puis nako remarquer tous les piakere moto ya difficulté alingaka masolo ya pembeni na lokumu pembeni eta kotyola yango esale mabe lakisa ata lipape oyo lipape ya manando eleki ya yo ngba lipape oyo ah wana nini e bane basombiki ah wana mpe nini. Piaker akatela maloba ya mabe mabe. Mais soki kaka moto aza na l'aise, capacité, zala à l'aise, omona esengo ya kovivre ndenge ezala. Ya solo na ko, okoso papa. te, toyinaka bato babonga pamba. Ezalaka manque ya kozanga, tokoma jaloux sa Si motif. si, ok, soki oluki okozwa. Mama, soki oluki okozwa, espace esilaka te. Mokili eza lokola bisi ya kaka. Soki obangi ndenge etondi, mokende ndako afin Eza eza te. te. Soki bakende kotisaka mutu, bakobenga nono komata te, tokoki tia mutu po epe bisi na ye te. Soki otiaka mutu, kota na sa lipeka na ye, kangama. Soki biso ngede mare, bozela, bozela, mutu moko ati atikali, bakobenda na kaka matela bango na kati, boswana moko Okota, okota. Yango. Ntango bakokanga, bum, masolo echange. Biso nyonso bakobeta, bakomi famille, bakondima ndenge moko. Moko okosi te, bakomokanga papa. bato ya libanda. Zela ya nsima yo asa ekoki, vie eza bongo. Ya solo, papa. Kobangaka kaka bisi te, kapasi nazopesa ba technique Nabanga te. jamais, papa. Yango nayebisi yo, nga ndenge omoni nga na Te ya bango, nga na papa. technicien challenger. Kobonga eza makambo ya lupemba te. Kobonga eza nde signature na conscience ya catégorie ya challenge. Oh, papa, tika boye. Namona camion kizaka ekoma Matadi, se eza na moteur ya malunga. Oh, eza chance te. Confiance ya technique ekopusa. Eza chance te. Chance te. Bo batia biso na motuka ekobonga. Chance ekomela mututu, mututu a chance. Ah. To ya chance, bafumi bana chance bongo bato. Ebo bato batiaka bato oyo kobonga eza chance na motu. Lokuta. Babebisaka bato mémoire. Naopesa Hein? conseil, capage, vie eza calculé. Chaque moto aza na mesure ya capacité batiela ye. Okoki koforce okota na challenge ya bato babongasa, oproclame. Si si, papa. Naoyebisa yo. Yango. So ondimi nga base, so ondimeli nga, naopesa conseil base, okouta na rien, okomi na sommet. So opesi ka ordre, mais oza compte te. Si si. Mais batie yo mpe na kati, fo oyeba. Yango. So ozo comprendre nga? Ah. Kapage, kotiaka vi kaka te, kocompliquer yango te. Ke ndenge ememi yo libala makasi, napesi yo conseil, koforçaka na agita to ebimai, okufa. Tika boye, papa. Libala makasi. Landaka nde rythme mama ezomema yo, batela kaka mutu edinda te. Tika boye, papa. Omonaka ntima ezomema yo. Kote kobelaka, eh, ye wana ntango kobika bato odindelaki wapi? Oyo na ngbanga obimaki wapi? Awa bamoni trajet mola Molai. nde mai ememaki Yo. yo. Technique ya kobatela mutu, ntango batali distance na mabiseka, ebimai maka Makasi. makasi, nzoko nde ebimai makasi te. Technique de guerre. Tala bajeune babeta bale, batika bakomi bavétéran, tiai na terrain, comment bamelaka pema te par rapport à bango bayesika na terrain. C'est ça. Terrain abeta bale mingi, ayebi tous les catégories. Yo kokota terrain, koluka bale partout, mebika technique de guerre na poste na ngai yango. Yango oyo. Bokota 11 na terrain, botema na terrain, terrain eza monene, bomiloka bozokoka te. Soki bale ekoti, je dépasse, ebandi terrain komi statique. Tika boye. Epesa moi na je tala Barça na Real, ta ta ta, batie biti me tobeti mabo Maboko. Terrain monene, mais passe ekoki ba Bango yango go, papa. Technique te. Somo. Oya ngulungulu koduloka mosiki te na mire. Somo. Napesa baconseil, capage. Moseka te kuta signaka, papa. Nayebisi yo, combien de misete moko bude bato na quartier. Ya osakana te. Yayo abimaka mingi, tato bambe libanga fente na kokitelo nyata bololo yango. Ntango namonaka yo, abimaka yo mpona liso na bonyama aventurier museta. Mama, Balanga te. naoyebisa Offender. museta abangi libanga na te, seka yebi mala malamu bolole oyo musekete yo tanga kutu partenaire yo tomona makonga asa mfuta mfuta te, ayebi yo museta mopaya kokima yo. Wakola na boniko moi mobuta elaka wana pharmacie akiti okala kota mbimbi nalekaka, ayebi jo oyo museta moto azo ta ngbangba oyo museta teko yo tomona makambo. Et puis namona bambwa oyo mikolo batombokela bakolo na bango. Tika boye, pasteur. Comment mba bokolisi banda bobe bakoyi mokolo locataire akoti sika, apesi confiance na lo na Na locataire. locataire. Atimbalike na koyina bato ba baméchant, nagangela bango wuwu na bima pa pamba. Tala mopaya mikuwa nyonso, mbwa ayebi te mpo akoluka confiance na ye. Ma soki abili ekoti na moto, mbaki na porte na bango azolala. Ata mwana moke abimba, azongiseli mokila. Oza akei, oza akei, oyebi akei na lingi yo awa. Eta bakonda miki aza yeba yo, yo furisanga bakolia. Somo. Tala, napesi badossier. Yango. Omona kondo azokama, mais mbo ozosala ni kuna mbo pesa ayebi ke tokola na bino. Yo démissionnaire, osalanga nini? Yo tika naza affection awa. Makasi. Mikili oyo yeba capable nazopesa Papa. bapérimètre carré. Ya kosakana Oyo te. eza monde moko, soki oyebi to komona kwa kilo mokili etiki ekiteli Yo. Sakana. Et puis papa, fo baka mosusu obetaka kara mpo bamilimo mosusu, maka mosusu eyaka mwana butu, moto alingi alamuka, atangi testo moko boye, epesi ekanda eloko moko boye. Fo ozalaka mpe attentif na makambo ya mokili, eh. Omoni, mokili eza mokili, ekokokaka jamais mpo eza na ronde moko yo oyebi. Est ce que mopepe oyo basalela mokili toyeba? Te. Heure moko tozalaka na biso boye mopepe eza nye etiki biso tokomaka mpe mopepe eza wa eza wapi est-ce bafungoli ndako bakoti balala te banimbeli wa wapi c'est ça heure moko mpe batombokaka baye tobi te eleki ebele bope mm, bopema abengaka baninga bakoma ebele mpe batya bino mpo bopumbwe te de schéma calcul base retourné toa na mokili moko tout eza calcule kapache oya na mokili neti nga neti ye neti ye motu moto aza na numero ya poste ayelela mm. tere eza moko kolinga kobima réserve te na match oyebi oza jogo batya fauteuil titulaire ya place na yo jamais faux dossier et puis tito ye na terrain komaka supporter te mm. alataka varese lokola bajoueur mafutamaka te bapola bagane akende kaka na esengo to mawa keba na vie koya bongo te c'est ça orupe oza motema mba bato to babima na kopi mm. zala challenger na angle na yo kotombolaka misu tolula bomengo jamais talaka kopi nde ezomemela yo mm. ezala na mbamba mai ya kopo euta na ndako mm, azala auta pompe bakota na bido bakanga bango 4 jours ya manka mpo basalelaka bido yango te ere moto batie na makopo bikr aweli kokota na bido mata liboso mabaka groupe ma ya mai moto yango asali na ekenga ameli ndambo to otanga brose bopa etikali ndambo na katikati ya kopo atali amona sisa nyonso monoko ete eteli oyo etikala baki na te na terase mai nalobi di toza groupe a topanzana te mm. tozala elongo ti tokoke mboka mboka bapaya mm. bazeli 3 jours mbula ebete etondisi terase na bango mai ya ndako basangani kolanda elonge bamai ya mvula te soki olandi bango tokopanzana toke moto moto epai na to résoudre makambo eza te tozalaka groupe na biso balanda mai ya terase ti mai ya, ya rivière rivière bake ti na kalamu mm. taka bango groupe kalamu abaki bango ti na mai ya ngwe ya njili mm. mai ya njili bake ti na mai ya, ya, ya fleuve yango wana ata elie mikolo bazalaka na groupe tolanda groupe ya mai oyo te tozalaka groupe na, bi, na biso malembe malembe tino océan batingama ti bakota bapanzana mpe monde entier bapeta mm. masutu koma baji bajika mais mai euta na pont na bi na ko na kopo si si mbamba kokanga motema kiti na terrasse azeli mm. abokokaka na moi c'est ça azeli baninga mvula ebeti bakomi ebele mm. naopesa bashema kapashe nzambe amemi yo gauche droite ndimaka mayele bato nyonso bazwi mimona malamu na mabe mpe taye okoma mire soki oyoki masolo bato baya liboso te okozwa makanisi ya kokoma mpaka ndeno te bato bakoya nsima c'est ça pourquoi bomaîtrisaka kaka botyolaka makambo nyonso bokuta na vie mpo bato mosusu abonga te kopianga conseil te mm. yoka kozanga kobonga na ye tanto erreur na ye mais konuna na ye nzambe na permettre amen konuna basombaka mbongo korupaka nzambe te mm. okokende église mpo okufi avant okoza milliardaire akati yo videli mm. yango omoni nga baka chef so nalongi ntongo natuna na okopi te natuna na sante toza na kopi te nini na yo sante apesaka parce que te toza pire na yo base natambola makolo nalia nalia ata okokisa nga soni te na miso na bino c'est ça nakolela nzala na libumu mpo nazoyoka mpasi me nakobeta te mpo botimbeli te mm. nakolala na carton na ntongo nalamuki nalinga kotomi nde nalali mbete pon éponge yango challenge lobi challenge akwata nga naleka oyelanga mateyo ya mvutema yo omoni ete mpo bambela ngai nandimeli oye oyo bango loka basambelaka te baza bata satana eh. keli bobetisa makasi kapashe koyokaka likambo te moteyo alobaka boye naloba no vrai changer mm. message ozobetisa kolo mokili libaku na bikelamu na ye mm. ayina motu te yo afo bongola motema bazelaka mm. tour na yo ya bandiki okomi pressé lola eye te malgré tout il vient bientôt mm. banda mpe il vient bientôt esali kan boniko tala yeba koteya kapage papa kotiaka via motu mal à l'aise te quelque soit condition si, si. oyebi nzela alikela te mm. kojijaka faute ya motu te bisika akutana soki abeteli saloko ko évanouir si, si. Bojuge bato na loyenge oloka basambelaka te baza ya satana comment bato basambelaka te nzambe azotinda mapamboli ekolela ba bango c'est ça tosumukaka boni boye ko ye asambelaka te azwaka nde nayebi biso shema kapage kolo mokili mm. vanda na yo badivisa bateyi ya kosakana te badivisa bandimi combien de bandimi baboya kokende église à partir ya mateya tokoma koteya bango ya kwata ya kosakana te bobiaka ya projet nanu kutu lobi ekomi te lokola aza piaka lo lipapa molai boyebi ke aza mvute mm. ye lipambola nzambe eza supa na ye te ewupa est ce que nzambe asala bato na parti pris c'est ça jamais comment bodisqualifie bato à partir ya condition vide bomoni bango na manka na premier mite bokanisi bayebi bale te nzambe na soki bakopola jamais c'est ça vie eza très compliqué page yana moto mosusu amaîtrise aminimisa oyo na aire mo boye ndenge eyaka kaka mm. difficulté afi basengaka te okozala na mbongo oke kopa kitoko osimisi moto bien projet ake nango esalamaka ata olelo olela nani ah, nani akoyoka okati maboko koma susi susi c'est ça nde namonaki mwake komi jemikani kwa 300 dollars mm. atiki mpe likambo nkombo oh tika boye 300 na ngai ya mombongo nakoki te yango nalongwe na mokili zoba nga atoyebi nga bamilio ya pays nakozala nakobandela oyelanga mbimbi ya kasho vungulu eza wapi somo napesa bashema vie bodisqualifie bato te omoni soki ozosambela to kobanga satana te tianaka kosambela eh, omona bamama leki ya bademo. Batata basa ba démon. Lisuma na botutu batika na soki mabe. Leki ya nani tata mwasi ya nani. Otala mfutema boye. Ekomi kaka olota mabe oloti na mfutema. Osuba soki osuba suba rouge oh eza soki maladi moko elingi alanda yo ezalaki eh. boye. Nabi meme kambo ekomi wapi? Eh. Ezalaki wapi ekomi nini? Nangola na controle kokengela boni boye ko. Boni botia bato kaka boye. oyo kotambola soki otali nani ekomi boye eh, nayebisi yo makambo ekomi koyokana soki oyoki bango kotya vie mal à l'aise okoyina bato nyonso na vie mm. omoni nga na mabe na malamu napesa yango autorisation ezosunga nga nakende liboso mpo nazebisa yo mm. kapas kolengaka te vie eza na avance na retard te mm. yo nde kolo yo mema yo ti na destination kotyaka panki te na makambo etali jamais Oseka, otiola, yanga ni nini etali kaka yo. Nga moko nga nazotambola na nga. Mm. Nakota lifelo lo leki pe na ni na nini. Nalala na toko, nalala na mbeto ekosala ni nini. Nga moko kolonga. Vraiment. Oye kotala nga okutika na mbeto etoko tambola na sango na nga partout. Zelanga na tongo topesa na mbote mbasa na nga yeyo kota mm. condition ko vivre na ngi tali yo te. C'est ça. Eza omoni lelo lobo kama nali na mbeto epoche omoni mingi ata kuta na place oyo suka page aza su na esengo te ebeba tellement aleka bamokata lipapa sosi ekoti mm. bamanka na famille akota barankini na bandeko ayina bamisusu bamonaka mbimbi extra mpo mm. batiele biloko bazokosa ekende trajet molai bakotinda elipa na troisième balabala mpo bapesa baninga fufu bemapa bakatela bango ya koya baosantiki baninga na nga balie mm. abeti lisolo te siko moto azonyokola bango kitambala na moto akendaki eglise bokomoni mabe na quartier ndenge nini amizipa siko yo oza mwana kati ya ndako ozomonaki mama azosangaka naye c'est ça mais soki poko akomba bible akoloba bo prier ntango bozosambela yo so ofungoli miso otala miso ezokutana kaka kimbi Marianne so mituna oyo ndako ya ndenge nini tomona makambo nakimela wa wapi tala kwati kwa bakanga soki mpo okoki tomoni danger osengi mm. eh, ndeko no mpenza aye osengi eh. te nalongwa nake kote mosusu ye moto liboso akopanza sango na quartier na ndenge mabe mm. azalaki na misala molili bayebisaki nga mm. ntango bakomona bobotoli na quartier na kitambala bapesi ye raison combien baza na église kapashi ti lelo bazodétruire bato na nkombo ya bible makasi makasi papa yango na baka chaque fois vomi natambola na moyibi oyo nayebi oui soki tokomi na arabisi bato atoni abika ningi ayiba nake pembeni mm. esimbi tokopere esimbi te na wangani nawalanda ko ajida akende wapi ntango natali kasho eh. boya bakangi kuna napesa bashema yango mais kena tambwa na yo ozokosa nga na komema bible mais oza na motema double face ekoma ebele na Kinshasa partout kondima te oyondimela moto mosusu mbondo ndoki atonda na baverse ya kosakana te so omoni mabe ne soki olobi kaka likambo a azobimiselo baverse moko ozosentir ke ezokoka kaka mm. te faut pesa raison mm. omoni ngai nabanga koyeba bible mingi eh, nalinga yeba bible mingi te nalinga mopaya na bible mm. soki mopaya pa bato tolala mm. mabe mokolo liboso bapesi ndambo ya mbeto na coin olani ekendi si, si. soki omesa na bango obakela bango makolo makolo na babenga na yo okomi partenaire na ndako naboya koyeba bible nakoma partenaire kolo mokili mpona tya pays kaka nasukaka na aleluya amen kondima na nga motema oyo ekoya etali bino te nete soso comprendre yango kwata mm. mais nde vie mm. natimbelaki ya moko boye mm. o oh, pasta nde omoni ngai awa vie na nga na comprendre te masolo ezobetela nga eh. kaka ya mwasi na ye mm. abeti masolo ya mwasi na yo kina pesa ye reseau masolo ya mbongo na kati ya libala obeti te ndenge nini oyo oh, bolingo etambolaka pamba te na mbongo mama mm. jean betenge lisolo kendaki kope moko boye kaka tozalaka na ndako omoni babele mibali ebele baza na biloko mama mibali ebele lisolo ya kope eza te bagoyigoyi mpo na kopesa baplainte mwasi nzela ah. bayebi mm. me nzela kolukela eza te noko na azalaka na ngiringiri tala kutu banene bazalaka na ngaba akende asenga kosi congé ke libela mm. tala kutu ayaki na meshe moko nandimaki te eh. tala kutu telefone azwaki napesaki te mm. nasombelaki ma telefone donc mais yo moto ya ndenge nini luka nde mbongo e accompagne tala naopena makambo ya mike makasi babana na bino ezokufa mpo na kozanga mm. tellement olingi ba plainte meme ata nayebi te meme fourmi aleki yo na mm. courage nazomona makambo par amour kapash mm. libala luka ne fiske ebomba bino ezala toboyi te bokolinga na bolingo mais ekotambola ndenge nini c'est ça comment mwasi akotalelaka yo matala mon frère ovandi mpe na ntongo bozobeta masolo ya pays oza na mpasi ya kokende te mpo ozopile na discussion mongongo na quartier ezomata sango lokola koyemba moto ya premier. Mais mwasi azobima tomboli moto atali te, mobali nanga bazodiste makambo ya pays. C'est ça. Oza na 100 francs te, bande soki okende akoka namela ti. Okoyengayenga kaka. Mais obima otele masolo ya pays, ezokotela esengo mpo ata lelo ata pays ekomi wapi, bakotia na poste nini. Ndeko, botia vi na kaka. Bafongoli mpe Gombe nie. Yango oyo oconfirme, tie biso ka confirme si. Basilisi. Sala mpe eloko yango. Eloko te. Kaka masolo ya projet, olingi kobeta masolo, bandeko te ya Ngola mpo oyo ndeko ata na Kisantu aza te. Ndeko na biso polele, moni vi na temps su te, oyokaka masolo. Eza te, eza te. Kopi na nga, soki omoni nga na motu, seke avancement eza na kati. Si si. Eh, très important, papa. Répertoire no eza nani? Makambo mbamba wana. Nalongwa, nalongwa. Bango ozobetela bamasolo, babendo kweya. Papa, baningi babendangeli omona kweya. Nayebisi yo, bazalaka na rien, balingi kokumisa po pesa bango. Soki okwei, babanda opwata yo, zoba ye. Yeyo oza pene important, papa. Nayebi biso schéma. Ya kosangana te. Soki leka leka mposa nayeba bango te, nakendokala chirurgien, change nge elongi, ekuta na chirurgien plastique, atianga mandefu, elongi ekoma boye, ye te kaka. Barelation regretté. Nayebi si eza na bato mosusu na regreta, nayeba bango mpona nini. Ebele. Mama, kokamwa. Ekomasala na motema pasi, mpona nini? Kokamwa, nazokamwa moto oyo nazozanga bima ntango oyo ozala ne na ye akufaka te, miso bandi osenga. Kokamwa. Nakotiola. Banda asenga. Ti lelo. Banda nayeba ye depuis 2000 ebeta. Ti lelo. Ti lelo 2020, asengani kaka, makufaka pe te. Bozali makasi. Et puis eza koka ndeti ya moko na classe ka Kapage anyokolanga na kobotola babiki. Na bigogo. Bigogo ye azalaka na kiti ya nsima, bakotuna likambo etali te na egongo na motu ka soki otuni boka motu epela moto kwa oyo mwana sika so balie motu, motu esalangi otaka wana bato yo bato zongisa te, zongisa te, bota monene na likofi na ye te, nazongisa nakufa wana otanga yo keba na kopointe yo. Somo. Eza ye te moto abeti ye, abotanga babiki combien de fois, mama? Somo. Nakima classe na katikati, nakosaka ekole ekufi na doubla, na doubla bazosaka na deuxième, nataka boye ye amataka mpe te ngaki po amana oyo nani oyo adoubla azala nde ngai mama adoubla antuka te, namona maka mais tokenda. Vraiment. Tika vie Kapage, soki oyebi te, bakodistraire yo. Makasi. Kosambela Nzambe eza facile. Première église, motema. Makasi. Yo moko kolo yo mema. Yo, c'est ça. Ekomamaka mpe teke naza na Nzambe asolo mpo na prière ya monene. C'est ça. Ekomaka mpe teke oyo ngai na prière makasi na ntango lokola tikwa pi publicité. Kosambela Nzambe, motema. Nabetela bino lisolo, bakota nye, babima nye, bafingama, basambelaka te, nzoka comportement na moi mala malamu. Bakota na koganga, bavoisin babimuta malonga oyo azoprier seke église ebandi. Tala ye na ntongo, comportement ye. Somo. Kaka ye ye soki akati bino alinga bando kosi kaka mpo na priaka, mpo tokotaki jeune oyo bayebisaki nga azangaka jeune te, me makambo ne mpe etambolaka te, motema mabe. Akangamaka wana. Bamatre bavelo ezanga chaîne, ata bapedala. Wana kaka. Bozali ekomaka velo asala, velo asala. Ya gym. Ya gym, conseil ezopesa yo. Vraiment. Keba na vie. Tala, nazongaki mokolo mokolo wana, soki ozwi Kapage, koboya bato te, évite. Evita. Luka bato oyo baza na un pisa koleka yo mpo lula mayele na bango. Obakisa. Ata banzela balekelela mpe peso schéma. Makasi. Koma nga nazobeta cope, nakomi na mwa 500 000 dollars, nakuta na moto azoluka nanu 5 dollars mpe azokende odefa, akoma pire nga mpe nandimi. Quel envoûtement plus ya sorcellerie! Tala, nayina bango te. Somo. Passe-temps. Passe-temps. Soki amoni nga na 100, yazomonaki lobiko. Yango oyo. Or 100 nazoluki okoma 3 300, nakovivre na bango comment? C'est ça. Mama, omona ngai na maki na se, nzoka nde eza petit noki ya mwa désert oyo nasali lofu lofu lifaki na ntina yango eko ekolo yo tala. Vraiment. Bato wana namona bango trop. Tama, il faut changer quartier. Faut changer quoi? Na répertoire, faut changer. Changer quartier, changer répertoire. Koyina bango te, pesa bango mbote, toyeba bango. Vie oyo faut yeba yango. Mwana azozongela chaque fois, ndeko nanga mpe yokanga. Yoka papa, sakola. Omoni mboka oyo, voyage oke yo moko, me bato ebele bazotalela yo, boza mpe famille. Te, me bazotala kaka. Ane esili, asalimi. Nini, bilan? Yo mpe ndeko na bango te, moto bazobetela calcul. Soki otali okokamwa, ye moko asalaka rien. Afanda na quartier. Na calculatrice. Ye moto abetaka cope ya bamatanga. Ndimbe matanga, tala bato wana Kapache, bango nde bacolaka bafeti. Ya kosakana te. Bamemaka cadeau te, balingi critique. Ya kosakana te. Kaka kotyola. Amona awana nini? Feti ya malonga te. Feti yango malonga te, feti kote banani eleki oyo abongisaka veste okoya ngai ndela ningi akende, akendaka mpe te. Tokomi une heure, kende kende te, kaka oyo eza feti te. Je regrette pourquoi je suis venu. Oh non, movemi. Ya kosakana te. Apesa cadeau, atelema ndelaki epesaka bokenge na molongo. Ake aza te. Suba. Nzoka ake suba. Ntango kobima, azobongisa koningana, wafanda ndela apesaki cadeau, baobeta maboko, abetaka te. Mais samoni kaka maintenant Oke kolia. on va passer à table. Oui, aponi groupe okuna oyo, groupe eza pembeni pembeni na ya Ya marie. Oyo eza groupe ya pembeni na étagère, abandi kuna. Oyo eza mal organisé, fai bapone pa pona fufu avant lokoso toyeba bango. Tala vie, napesa conseil: soki ozotalelaka bato mpona kosenga, obima ridicule. Makasi, papa. Conseil kaka, zanga nyonso, tika na dignité. Kapache, ate eumeli, kende. Makasi. Bakojustifie yo, misusu bakoloba te, bafinga yo, mais osolisa mpe bango te, koleka na yo kaka kosakana etei ba te. Bango eteya papa baa na document. Ta batalika e frame. Oyo biso te. Ndenge atali maloba aloba na yo mpa bato, ekomeli eso soni. Soni ya me kosala bosolo te. Na ye te, makomi na culpabilité, ondira memi tono mai na motu. Mami, nalobaki nini? Mwana mwasi. Ebele papa, ebele. Atikala na somo. Ya kosakana te. Loba, bojija baninga na ebandelisa, boyeba sisi combien lelo oyo botiolaka bango na bafamille azangaka. Lelo Nzambe asali misusu na bachef ebele bavoyage kapasi na banzela, bakende, bakoma poto, kondima te. Bachallenger. Donc akenda poto mpo akama poto, akenda nde mpo alongola nyongo apasi ya makambo atiolama na vie. Yango moni bozokama oyo aye na poto, bikumbakumba modele nini? C'est ça. Ata nyonso machine amemaka. epemaka ye na poto, zoba momemi ye. Ye Ye yo. na bastaff ya poto azalaka Te. te, yaka na Kisasa. Ah, Katage wana ya ye ye de ndako. ye. Mais na poto eza bikumbakumba. Yo oye na technique de guerre, na kopesa kombo poto schéma. C'est ça. Yo toyebisi nga poto kotaki ota babari bamari Le Pen, ya bajean Le Pen nakei mpo ba Rotin, mpo ba Macron. Yo opesi baschéma, mais ye résultat ayebi, ayebi poto te, mais akendaki, atoki, aye kosala. Tala ngai na kopandi te. Vrai, ebele. Soki vie ezosimba te na biso, nakamwaka mpona kolongola soni, olukela yo moko yo nini? C'est ça. Bandeko, nazotuna chaque fois. Tala, bojija bato babonga mabe, bato babonga bapeya prix, bakota na sacrifice ya kolukela bango moko makambo ti lelo esimba, bamipesa kimia. Wana biso papa. Nazoyebisa yo lelo, kapasi ntango ozoseka boye, oyo ayebi ntango okilo jalo. C'est ça. Oyo ayebi te eza kisi na nko. Challenger. Challenger, sakana ase priva. Makasi. Akotisaki nzoto ne moko nyongo comme ça, asimbisa ye moko pa moto mosusu. Makasi. Nga moko nazotinda ngai na cope comme si nga moko natinda nga. Donc naotala ngai na libanda, me nga moko kolo nga. Ya kosakana te. Nazomema ngai na challenge ya moi ekemba, me ngai naza na kati ya nga, me naotala ngai lokwa mopa. Mopaya. Mopaya. Somo. Compliqué. Schéma. Ye ba 5 heures, biso tolamuka. 4 heures ozosutuka. Osituka. Obima, okende mpe tozokende ya farfoli, ekosimba to te, mokokisaka likambo ke. Okendeli. Tala. Vraiment. Boyeba makambo te. Yo tia nzema Maria na monoko, so obetela bato Maria Madeleine akendeki na sa moto, biso oyembango yo. Somo. Yo osaka na vie, yo ozotamba na otamboli ti obaya komota bato na place, ndre moto ayebi amema yo. Nga kokamarade ya moto avelo te. Somo. Otaka na prince. Eh, Kapash. La biso moto ya mawa. Mama, namona makambo mposa natemisa ta danki schéma. Nga atelemisa Volvo, eh. Eh, atelemisa Volvo. Nakende kaka. Kapa otambola, otambola, toki mikuwa nyonso ekwa elembi, osantiki bagrese awa esi esili. Kapasi, natelema na balabala kwa moto abungi, natemi na mitali. Na okende wapi? Nakende wapi? Banyongo ya mape ezozela nga. Sisi. Sikoyo nayaki mwasi anaki esali 4 jours. Il faut napesaka. Yango moni banyongo mosusu na kima 5 heures, na kimi na ndo change balabala, nzela nalekela na kokende contour ya molai mpo nakimaka moto ya nyongo nzela ale. Alekeli. Jour mosusu nakende okuta boye, tokutana na ye, nakomogangela okandesa yebi nzela boniko natamba nzela mosusu teka yo. Nazobana bavérité, vie ya pasi. Tala, nde bosaka na vie. Somo. Omoni ngai na nyoka akabaka te. Ah. Bato mosusu mpe Ah. pimela. Te, Omoni bato faut mpe opimela pe. bakabaka te. Bana raison quelque part. Nayini bino te, me nape bino ma faveur. Kapage. Kokabelaka goigoi to akobebisa. Akobendo makambo. Pesa moto aza na ayebi valeur. Aza na moko ayebi kaka komi na mibale. Remarquez moto azaka oyo alukaka mbongo. Jamais asenga moto ba mbongo. Soki bandiki ba 10 dollars kaka defisa nga. Eh. Po yebi ke mbongo ezalaka pa pasi pasi. Mais tala biso ba goigoi to sala te. Pesa nga 20 wana. Pesa nga 20 dollars na selo moko. Nakozwa 50 te. Yebi 50 na 20 avant zango combien de heures akenda. C'est ça. Bato mingi bakenda poto bolobaka poto eza na facilité poto eza na mama na kembasi. Ya kosakana te. Ya kosakana te. Futaka na mwa avantage mais il faut yoka ngo pe. Il faut yoka. Ozomona moto actualité ya mituki 5 heures oza obligé. Bato mosusu akendaka déjà kolongwa ndako tia koma na mosala fatigue déjà ba 1 heure. Mais faut asala kaka. Il faut asala. Pe chaque jour, pe si la misala. Et puis azongi poko. Et puis tango azolala bina mabibi tongo alamuki. Ebele bakenda poto tia beta 10 ans balabala misato ebi kombo te. Ebele. Ebele papa. Mindele ndele soma kaka ndundu. Ana tante po charge. Yo. Ya osakana te. Bosakana vie. Yo fandi awa ozelaka fufu oka roti otikaki mbongo te oza na pokwa mpo ozokanga nyonso kaka yango vraiment fufu botiki nyonso yango moto azodeka yo fufu tala jakomi nango mokolo basi babundelaki na balabala babongo atekaka fere soki fere ebungi na ndako botikaka makambo bokenganga mpo na nini tozali ya na nzambe paster aza nsima bokende mabondeli mpo ebike moto atekaki fere mais sikoyo tala na pokwa azodeka yo fufu me kuna azobundisa basi na bango basi yango mpe balingaka kaka baventurier balingaka bongo biso basi tolingaka bongo baventurier ngai naza kopera eh, obebisi bango balingaka mpenza ba bamandefu eh, donc otiki mandefu ebele akiti pantalon hmm. donc atie soki babengaka ni eh, teinture hmm, nde wana mwasi azokufa aosaka na android moke moke abwaki moke moke mobali moke moke bafoto omona abwaki makambo ya bato minene ye mpona azocola Ah, nga nalingaka ye te ekuta baisanga so amoni masanga nde besa barapoka babengisa nga kutu na nani oyo naboyaki hmm, mesi abengaki nga hmm, nalingaki kutu te nakota kutu na ekili moko ya fan club oyo bamisio bayebana sikoyo na rdc eh. abengisa kutu nga nalingaki te nga baza genre na nga ta mpo nanga bato na ye wata mwasi azomonaka na circuit moko bakendaki kodefile bakoyo yakanti eza ebele ata mobali yango azobeta masolo nzoka te ntango azotaka melako nzoka nazoka susi moko ata jus ya 100 francs eza te yango ntango atikala na nsima koswana eh, eba ebandi na milelo wana ntango ozokosa masolo ngo okende eza mokele otike na ntango na tiroir mbongo na tike likolo nzoka ndaki ekota nyongo banki la ya la mer pesa nga 3000 ozongisa 5000 vraiment na reabisi atemiselo taxi ondire moko amataki or 1000 ya liboso asombelaka sucre ya bato akenda kozwa ngo na mako na makolo toyeba je nyonso ozomitia singa na kingo na mpasi kokotisa vi na concentration ntango omona toka bakapasi bapesani bakei o mokisa azeyela bango mm. fi yo ndenge nini na pia kaka bazo kosan sortir mm. epuis na biso na confinement dio na lelo bazokende vie eza objectif c'est ça kotiolama na leta kofinga na leta ngai soki ozofinga ngai nazomona kozopesa nga mbote neti ça va papa tika bo eza kaka bonjour eza kaka moto azotonga nga na anglais ototonga na anglais nga kuna okati ezaka good morning bazofinga nga na kaka yes vraiment good morning kende ofinga yoka na kichinois na okende yango wapi mama naza kuna te nana tan te na otala par rapport à quoi na okipo mpona pesa valeur na quoi nana pasi nana ntango na yo te mama nayebi si oke soki okomi na niveau batongo na monoko te soki okomi na position kozwa te ya solo ya papa nayebisa vrai nga natindeli mutu testo bake batia yango na page moko nayebisi seke naza na makambo okomi étoile ok so tala elingaki eningisa nga ko te eningisa te ok comment otelika yo combien bakotia bango eh, texto mais pourquoi kaka na yo ok moto azwi temps afinga yo même na télé mm. azwa te koloba na yo mm. mais complexe d'infériorité ok oza supérieur ok arivalize na yo ata soki osako tiela kominimize mapesi mm. comment otongi nga mpo batya nga ka Ok. Nateli na nzete bamba libanga. Bamba li ah! Yo schéma te. Schéma bango te. Eh. Tala bango lokola neti neti mwa aigle azomona ba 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 bana soso. Bana soso. Mm. Donc akipata alingi ndeka wa bino. Eh. Nazo biso verité. Yango nde nasalaki. Soko ndimeli nga base, oremarke base bato ya mbongo bato bayebana. Mm. Ata bafingi ti na 100. Akipata te. Akipata te pa biki yo nde ozo souffrir. Ok. Wa moto ya pasi. Mm. Donc oza moto moyo nde otie ka. Ok. Ana temps kotala yo te. Mm. Ngungi aswi nzoko. Ekoderange na na nini? Ata zero pisa malade kobandela wa wapi? Akotia ata boye te. Eh. Aza ata te. Koma bongo. Vraiment. Nzambe apambolo pasi. Challenge. Tala, zala l'aise. Silence. Yobeta calcul ya kotala makambo ezopesa mpo opusana. Longo na ba niveau mike mike. Si si. Ba mayoto na bango. Na biso makambo kapasi ndimela nga vie keba vie eza chaque pas eza na escalier nango. Niveau okomi eza kaka yo. Mais escalier mati. Or soki ozomata na escalier mingi, Kotala na se te. Makasi. Ese kotala mingi vertige. Kotala na se banani babola. Ya solo penza papa okokweya. Yo talaka omata na 4e étage. Kote ba patron baza babenda yo. Tango okekuta na moto ya mbongo, yo oza na $2000, 5000. Ye déjà aza na 50000. Tango amoni 5000 azoluka pa, akotinda kope moko elekiselaka ye pe po apusa omata. Si. Mais soki okutana oza na 5000 okutana moto azoluka $100. Tango amoni na 5000 otango otana miso bani na ngindi aloka na moni place otanga mbongo. Nakozwa awa. Nde place bazo soustraire bato. Biso boboto babola ba famille ba pauvre tomataka te tozokosa famille na biso yebana te kimobola na biso nzambe atiki biso nzambe te bokangami bino na bino na bato bazanga bozopesa na ba idée moya boprogresse eza te. Olobi makambo solo papa. Ye soki amoni azosenga soki opesi okali moya bakisa okende liboso eza te soki oke kuna ezaka koka te bakisa bongo oya ntango otala bango pesa wape na bakamarade mosusu te lokola éviter bango te bakotiko ndenge nini singa na kingo nazo bano ba technique de guerre papa kosi te nakolongwa nga te nazaka nga pa pa éviter koyina bango te pesa bango mbote tika bango na coin so basakani bwakele bango bakende kopota lokola bitumba. Vraiment. Merci pasteur. En tout cas matin lelo kitoko makasi tokati vraiment po nzela pesa mulayi et faut tosukisa a pasteur mela mai ya romela pena mikolo na moni ba challenger botindi mai ya pasteur te pasteur lobaka te mais nga mo mama diagonese nazwaka charge wana bozala motivé pasteur transport azalaka na mutuka na ye carburant mai ya pasteur nyonso ndenge kaka ezalaka bato basala masolo bino boyebi kaka nde tosala masolo mpona pasteur Nzambe apambola yo pasteur. Kitoko makasi omoni kapage wana soki kaka témoignage mpe moke. Si si. Bato babengi nga mpe babengi nga kapage Nzambe apambola na vraiment nakomiseli yango yo ndenge azwa initiative ya kolekisa C'est ça, c'est ça. Toana bato bazo oyo nazwa ba témoignage nalobaka mpo namoni komi verdict na contrôle mpe eza vrai. Si si. Na mpe na remercier bino bato balobi pasteur. Toli tozwaka na capage partout pasteur dit jamais vu. Challenge. Ya biso na façon moko eza extra. Oloba makambo ya mikie mais ezofanda mpe ezotonga mpe tolanda ezosimba. Pasteur Umela, maman diaconesse ye wana Capage TV bolobaki yeyo en tout cas Capage Nzambe apambola et puis oza suivi partout. Partout papa. Nayebisi yo bato babengi nga na ba pays mosusu na boko tanga mpo moko parti pris. Capage tozolanda ma monde entier. Yango na tiaka numéro na yo. Nalobi tina ba province, nalobi tous les provinces bato benga na ba Sioni ba na parce que ba te nalobi tous les provinces ya RDC merci. Vraiment. Donc tina ba monde na bi monde entier. Amen. Nayebisi yo lokola donc ba ndeko na ngo surtout les trois ans États-Unis lokola neti ndeko na nga Ken Ken Mosengo papa social Arcel Toya pe boira ye Arcel Toya l'homme Mercedes il y a 2020 somo on va na capacité TV na passe ana ba série na tout tika boy na ko sauter a s'abonner na bi massivement kutu te koleka massivement donc internationalement na yebisi yo Ken Mosengo place aza na ko sauter Ken Mosengo na yebisi yo abi yebisi papa Ken Mosengo en tout cas Nzamba pambola na pire nga na kotsa bango na abi somo façon na ko bana yebite so ba déconfiner makambo eza leki ya Diogo Perry Mosengo na États-Unis en tout cas bakanga bi yebisaka na komisi ye ngai alobi zela pe kaka yo ye si système et puis na Arcel Toya yeba yebisa pasta c'est vrai il faut ouest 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 oya kana te Arcel Toya Arcel Toya umela te peso mbote toza somo Kente Nzuluka avec les États-Unis yeyo Francis Mavimpi bofungwama somo Ya osakala te. Vraiment. Mbote topesi nde naloba te Kapash. Wida Manwanwa. Merci vraiment. Yo yebi papa na 14 gosses. Vraiment. Mela nzama pambola. Na pesi mbote na Deborah Victoire Mama. Bora bato ebele ko pasteur. Téléphone eza api. Contrôler chombo, contrôler chombo ba ba pesi mbote susu na ye moko chérie Blandine gros bisous. Somo trop. Ngaye yo. Donc tindaka bataille ba mesure ba biloko mwa bo. Donc base vraiment chérie Blandine gros bisous parce que là na pesi mbote na bino nyonso bolingaka biso sans oublier Sarah Amina. So okoti na Facebook na page Sarah Sarah Amina pona ba perruque. Pona ba perruque. Moi kana kanga. Au kanga akapashi ngumela. Sarah Amina kapashi yeyo. Somo. Donc Sarah Amina. Ah. Très bien, ye ba perruque ya couleur tout. Oh, deya awa, Très ekoma. bien, so betika na page Facebook donc GT na WhatsApp kaka 40 36 06 37 65. Base. Mobimba Kapashi ye Yeyo. yeyo. Masolo eza GDG. Tobosani to bino wakatiki biso te. Kapashi TV nde base ya centre numéro 1. Ya kosakana te. Faustin Ngobeya, Wumela, le consul au nord de l'Ikeno Congo. Danger. Bote pe na commission. Ndekomi. Wumela, mama Lili Lasa na Bumbu, base. Vraiment. Topesi mbote na petit nanga Virgin obukanaki na Nzamba Sunga. Ah. Nzamba Sunga yo pema kitoko. Marco Bosi, base. Nana Masiala, Base. Bambote ebele, Mimi Ayiko na Afrique du Sud. Boni Mimi Ayiko ko? Azali. Wana base. Wumela. Wana micro to Nayebi micro te si yo- azali. Azali base Eh. yo yebi. Zino ça fait la double nationalité. Yo yebi. En tout cas, napesi mbote na bino so bolinga nga. Mama Vraiment. yebo te komela nga ngambo ye. Te, tindika. Nayebi bino nyonso nazopesa bambote. Donc nayebi nini naloba te. Boza ebele. Boza tellement Ebele. Nayebi te so nabi boza ebele kapash ezangi nani nga koloba. Tellement boleki ebele. Eh. Couple nzinga suki na Caroline du Nord. Somo. Wumela. Bambote talaka ya zo yo yebi. Vraiment. So nabi base base. Base. Vraiment William Anona prof Alema Bankou, bambote no yango yo Régis le cerveau base. Tolia pete base et puis tozongisi bambote na bakonzi lisusu. Oyo alede Congo. Yo yebi. Merci na bino ebele. Vraiment. Kapash, Base. Président Ochom, Ye deux fois talanda liteya. liteya pete. Papa Topesi mbote na Sassou Nguesso. Papa Sassou Nguesso, vraiment. Donc, ye pena Wumela. autorité morale. Alobi, wumela papa. Babi mama Claudia Vraiment. Sassou atalaka yo. Claudia Sassi, Claudia Sassou. Atalaka yo. Babi mama Denise, mama Mama Olive, Denise, biso mama- kosangisaka nyonso. Tout biso tozala na Biso parti nyonso politique. batalaka Oh, président pasta. Fatshi. Bango Oh, nyonso, oh, ex-président nani, Kabila. China Rambo, Oh, bango China tout. Rambo, oh, bango- toza na Bango parti tout, politique. bazoe, Tozoloba donc, biso biso ke nyonso. mboka eza ya biso toza bakati Si si, moko yango. Tala difficulté elekisela biso motu te. C'est ça, c'est ça. Toza bato moko toza na ini moni mokili Topanzana te. est ce que soki natamboli na kekop lokolo nange ebeti libaku likolo apese ko babengai nga na sopi mafuta bato bakali nga na futa mbongo eza te babeti nga to bakoti nga kasho ntango nakobima na ke ndako nayebi ke lokolo esasi nga fo Faute. yango nazwela yango fi Fimbu. Est ce que ntango kende sukwa na poka nakoboya konika lokolo mpona asesenga foti na moi boniko ezaka nzoto na Ya yo. foka nanika Yango. maketo asasinga foti C'est ça. toyinanaka te antaki bakongolais Schéma. toluka nde kopesa solution na makambo Si, balingi si. bakoki te bakisa ide mpo tokende Liboso, c'est ça le problème. Tokolina tokolina Ti wapi? génération ezoke Ezokende, c'est ça. Conscience ezonga. Vraiment. Ndeko na nga conseil napesi. Totia Olobi vie malamu moko. mpenza. Olobi Longola ba malamu. 1 moto apesi oyo bakolimbisa afulaki yo nde okende. C'est ça. Okoyina oyina ti wapi keba na kifundi ekotaka sika na ndako soki ezangi entretien ebimisaka bakintieko wana bapesi. C'est Motema ça. kozala bibombabomba tokobetaka no bakosela mvutema nga oseki nga na matetekela masika na njili Yo, pepito toleka. Somo. Okoyoka bima bokilo bolole eh nabosana kiti. Oyebi? Bokilo bolole oyo mwasi akenda kopwa te na ndako. Somo. Eh, ya Mobali na César nga kutu mpenza, pardon. tozolia te nzala eleki mobali aboti no bana opotaki na Makambo famille na wana bino. ekoma ebele. Mibali wana mamaki ote bona bafamille ya mwasi basila tina Bazata- fete koya na famille ya mwasi Bakosimba biso ata niki cravate kiti Eloko moko te. akofanda na kiti ya feti boye ti akokenda bini te mpo basimbisi ye bana bala Balala. Misu basubeli ye basache ya vivre bachangele bilamba bakiti ye na makolo ko alubi arbitre. Arbitre. Oui. Vraiment, en tout cas, Saka. merci. Lelo tosuki à la Bazonga na pasta. ntongo ye nde sindaka basache ya vivre. Somo. Après betama so na ndako ah mais c'est bolangwaki mingi eh obima zoba ya bolole yo. Somo. Dans la vie Challenge. Mutu. Schéma. Zanga tutika na dignité. C'est ça. Kota na mosala otyolama ntango kopesa résultat Bakosepela. kopesa raison kapage oyebi nzela olukila ya na bayini mosusu batyola Ah. mosusu bamo regrete pourquoi topimelaki voyage Batala fala bakende ngai mpo su te. makambo esimba Te. Ah, yango baloba. Nayebi So si yo. tokendaki mais plateau eza enge te. ezala te yango na biso pofale malere Eh bon. Tantôt mpe mosusu ozwi lelo tantôt eza te. Eh, c'est ça. Boni boyeko Challenge. so ozomona kisasa ngai yo nde batalo bien miso ya moto ya maladi Eh. alingaka biloko ya supu Te te. ngai ngai. Ngai ngai na Babiloko moko. bakaya ya elika pilipili azokanisa alingi yango mpe nzoka naza na mankasi kisasa baninga baoresi bato otonga C'est bandako papa nga ana confinement. envoûtement. Tosali ana confinement. Mama Na confinement biso kaka challenge. challenge. Oui. Où est le mal? Mona monaka ba négatif. Eh, boni boye ko soki okoki te kufa toza nanu nakoso te. Yango papa. Balingi ba plainte kapa. Yango sakana te. Lekisa makambo malamu yanga te oyo c'est ça vanité vanité yo. Posité. Vanité, oza piake okoti vanité za na mbongo mona vanité pembeni. Zwa mbongo omona vanité ezonga na saka na yo. Elenge sapatu lata ah. mbongo na po. Ya poshi oyebi pema. Kodenda. Yo. Ntali papa taza na 100 dollars lobolakisa bamonaka. Ata mama moke moke okati visible otongi okoyeba yo. Lelo ata pilipili. Biso bato mwa moke na eh. Zala na mbongo ekende wenze ozonga makolo po poto poto kobaluka na kobaluka totutanaka kwa kibaka. Sakana nzambe apambola. Vraiment en tout cas merci pasteur. Merci na ma Blandine Challenger bakote kuna. Merci na bato nyonso batalaka biso. Merci na Jojo Ngonda Imen. Taille avantageuse en tout cas ba vieux na biso baza ebele ebele Francis Mavimpi en tout cas pasta yeyo bato nyonso balingaka pasta pasta azozela Arcel Toya pasta azozela ya Jojo Ngonda pasta azozela bato nyonso balingaka pasta surtout ba mère en tout cas napesa bino merci merci mpe baba bazo soutenir biso tozokendaka maleme maleme biso towelisaka te masolo ya pasta yango bomoni ngai jamais nakosala clash jamais nakoki kozongisa jamais nakoki kosilika jamais mpo nazongaka mpena awa mpo nazoyamba pasta pasta moto na nzambe yango nga mpe na logique réputation fo ezala bien mpo basombaka yango te mpe dignité en tout cas merci na bato nyonso mpe bazotyanga po bazosoutenir nga bato ebele boza wana bobima x te mm. asali erreur akoya na faux pour l'alphabet ya congo bakotanga mokolo nini c'est ça abima x nete sozo comprendre yango papa gdg mm. lobo otanga komba président fe félix oyo etikali nakosa simon na bakalingala na kotya x wa wapi saka na yo merci merci en tout cas bye topesi bino bambote ebele. Nani yango akokani na yo? Nani yango akokani na yo? Nani yango akokani na yo? Yesu yo mokeli na nyonso. Nani yango Yesu we Yesu yo mokeli na nyonso. Capage TV.